Com. Ah ouais, Kakebeti. Ce qui a vie du public est bandit. Ya mobala mandefa pembe. Didier Masuki. Andy Chu, Narcisse Desarons. Salut les amis de 3W avis du public 1.net de Didier Masuki mobali ya mandefa pembe et monde entier toza kaka awa mpona kolobela lisolo ya ndeko na biso Gloria Olangi oyo azalaki menacé frappé à la mort et azalaki ye moko te bazalaki Victoria ye nde moto ayebi événement na ndenge ebandaki et selon source information ye mpe moto abimisaki Gloria Olangi na ndako mpo bakende na ye place oyo bakendaki balinga baboma bango donc toyebi te soki mpe ezalaki cope na ye to ezalaki likambo nini toyebi te mais tosolola na Victoria awa abeta biso na lisolo yango ebandaki nao ndenge nini e bakomaki na ketch na voiture wana ketch ndenge nini e baliberaki bango ndenge nini. Bonjour Victoria. Bonjour. Et Victoria koseka te parce que makambo epesa biso somo mpe pasi e mona ti balingi bayeba na lisolo yango e journal lobi dimanche bokutanaki na Gloria na air nini e bandaki ndenge nini bokoma place bokomi e bokotaki na kati ya taxi wana ndenge nini? Eza mpasi, eza mauvais souvenir na nga na 2017, donc presque na fin de l'année nakutani na likambo ya bongo. C'était le 4, eh, na le 4 décembre. Donc c'est un mauvais souvenir. Tokutanaka na Gloria, tokendaka, tobimaka na biso comme d'habitude. Ekozala mpe aza place moko abengi tokutani, place moko toza tobengani tokutani. Lobi tosali na faire ya ba 4 jours toomonana te. Nde lobi comme par hasard nabengi ye, nga tuni oza wapi? Oh, naa na ndako. Nga bien, ah, nga na okita pa Francis, pa collègue na biso moko boye mpe tovandaka mingi mingi kuna na terrasse na ye na Ngenge. Abisi nga ça va, ayaka naza na ndako. Nga bindako oyo wapi? Abisi nga oyo epa na biso. Nga abisi ye tellement ke oyo bando obengaka mpe kuna, nga bi nazali na ba précision te mpona obima. Nayebisi ye kaka nako nazo rappeler yo na ye otala mpe nga bia eloko mpo osala na ndako eza te. Tozalaki déjà ba 18 heures, ba 19 heures boye. Nga bisi c'est bon, naoya kasi naoya etant ke na se préparé wana. Nayebisi ke nazoya déjà. Ye ayebisi nga naza kuna charge so okomi betaka porte okota nini. Na ye mpe nakuti avanda ye kaka libanda place oyo. Ah, oye boso tovanda ah eloko osala toki na biso kasi pa Francis na terrasse. Ayebisi nga ah heure oyo toyoki déjà 20 heures naokende na nga te. Nga bi ah mpo ya nini? Nabi ah naokende na nga te, namoi déjà heure eleki. Nga bi ah kasi nga akei na ngai nakevanda na nga kuna. Abi ah heure mpe elo kaka eloko akosala yango te. Nzambe nde moto ecréeli biso problème. Ayebisi nga ça va, zela nakota na lata mpo alataka on dirait talon, alata ketch nde ayokota alati ketch wana mpe. Ale toyobima mpe tobandi oke tobeta biso masolo normal. Totelemi mpe na arrêt normal lokola bato nyonso bazalaki na arrêt tozela transport. Tomoni baketch ka ezoleka, totiaka Victoire. Kutu idée ezalaki tozwa na biso ka express nde tobi ah toki na biso kaka tozwaka transport normal. Tokoti na biso mpe tomoni taxi moko eye. Ntango eye natuni ye, ngabi te toke Victoire, mais to Victoire d'habitude ekendaka sayo mosusu ekendaka 24, mais biso tokende tout droit parce que tokita na bayaka mpo nga nde nayebi bien place yango, ye ayeba yango te. Nde chauffeur alobi bayaka, ahésité nanu. Nga mongo na bi oh papa, soki okende te loba bataxi eza ebele, tozwa taxi mosusu toke. Oh ça va, bokota. Nga akoti na ngai ale ye pa ye alandi tokoti sans arrière penser ke un mosusu bato baza suspect. Bato moko normal, mwa mobali moko avandi liboso, moko na nsima, plus chauffeur. Deux places etikalaki wana. Na deux places wana ale nde nga mpe na ye na biso mpe toye tokoti. Ntango tokoti wana ale tobandi okende na biso tobeta mpe masolo na biso na nzela, tosolola na biso, tokóma kaka na 24 boye tomoni akokota. Tobi oh papa, biso tobisaki oke tokita na bayaka. Oh nabosani, mais totika garçon oyo liboso bongo totika bino na bayaka. Ah ça va, problème eza te. Tocontinue mpe masolo na biso tosolola temaki Gloria alobaka makasi wana ezofa no kaka garçon kaka mpasi yo ovandi garçon wana mama ko yo moto ozoloba mingi yo Glo. Gloria aloba te ke kombo na nga boye, ye moko abengi ye na kombo. Abengi Gloria Olangi na kombo na ye. Yo moto ozoloba mingi yo Gloria Olangi, oyebi ke tooluka yo, oyebi ke toolukisa yo. Oh, bopesa no badocument na bino badocument. Biso tobi nzambe tofingi moto ya gouvernement to nini, totangi ata kombo ya motu te. Pesa batelefone nga kutu nasa motema na bi nzambe chance kutu bafoto batindelaka biso wana tosuprimaka yango mpo babaki so bakuti na bafoto wana. Nga bitango mosusu baza bapolicier, bato ya bureau de topesipesi batelefone. Gloria Toza 18 ketch batie biso, bapesi biso mbongo mpo tolukisa o moto chef na biso aa na besoin ya motu na o, donc baa na besoin omona osu te okufa. E nga momona tali Gloria na ye juste ngabi o na ndenge nini yo kutu eh, makambo etali yo te mpo toyebi yo te, etali yo te, toyende epa Gloria. Ngai papa, problème nini? Hey, Gloria alingi kaka loba boye mbata. Mais s'il vous plaît, nani, Victoria, bino bosolami na Gloria aza na problème ya motu moko boye te oyo oyebi nde msuku akobeta oyo lisolo ke non, nde naza boye, na affaire ya motu moko boye, soit na mela mbongo, soit na finga ye, soit nasala eloko moko mabe mpo na ye. Aza na lisolo, aza na problème na motu te? Jamais atikala oyebisa nga te ke aza na problème na mutu. Nayebi te, nayebi kaka une fois tovanda nde na métro, mutu moko aye, ye nde ayebi bango, ngai nayebi na nga mpe ye te, aokiebise ye, abandi otie bagrimace, alongwa kuna, abikeba bawapekisa na nkombo wana oyoka te. Atangaki nkombo te? Atangaki nkombo oyo, bango mo bayebi makambo na bango, ngai nayebi na makambo yango. Oyo nkombo yango oyokaki yango te? Yango te papa, oyebi nga nkombo mwa mobali to mwa mwasi? Ya mwa mobali. Aza musicien? Tika wana, osekisaka ata mwa ndambu mpona Parce que nayebi ke ye aza journaliste, peut-être soki aza musicien. Bon, wana eza entre bango, nga nayebi te. Mais ndenge yo oko raisonner likombo yango, mais aza musicien. Apparemment, hein? Apparemment. Sikoyo baopekisa yo oyoka te, ngai bi oh Nzambe, natuni kuna, nabangeli ye, nabangeli Gloria, ngai bi Gloria nini? Abi yo olanda ye, akokende nga pai te, akokende nga pai. Pacho RFI, mwana muteketa. Pacho RFI, bonjour na yo. Akokende nga pai te, ngai bi oh mwa mobali abi yo olanda ye, Gloria moto abi akokende nga pai te. Sikoyo ntango tokotaki na kati ya na bus, na taxi wana, ntango natali garçon na ngai, abi na Gloria: oh, eza garçon wana te oyo akebisaki yo? Gloria mpe mama atali, abi ye nayebi yo. Ye mama moko abi oyebi nga, aétrangle ye mbaa moko, nga mama wana banzolela, nayebisi ye: papa ayebi yo te, eza émotion moto esali ye. Nayebisi Gloria: balobaka bongo te, criminel soki olobi ne bongo akoboma. Mpe na minute wana bamisi mama arme na canif, arme mama bapointe ye, ngai kutu te, ka nde mwa mobali siko ngai aétouffe ngai, oyebi ka mwa mobali ti nga siko navandi boye, aye aétouffe nga boye, akemba mwa pa Gloria oyo ayebisi mama oyo azalaki liboso leka na nsima. Na minute babloke baportière, bamatisi glace, fume à mort, lunette nokutu eza fume te. Natali nga bi eh, voiture yango ezalaki nde fume bo mpola biso tokotaki, baglace ezali na se. Nabangi nga bi Nzambe na ngai, voiture, nabandi kolela lokwa mwa moke, nayebi mbula nalela bongo te, ata papa na nga akufa, ata ndeko na nga akufa, nalela ye bongo te. Nabandi kolela goye: mama oya, nasali bino nini? Tobandi olela: tosali bino nini? Tosali bino nini? Toyokoma place mwa boye, Gloire asanti ke bato baza liboso, abandi osala bamouvement, basala ndesi bawelela volant. Nayebi so frappe oyo Gloire azwi nga kaka nazokanga liboko ya mwa mobali ana, nazozongisa nsima, nazotika, nabandi olela: kanga monoko yo, osaka so nabika bo, alakisi nga monduki. Eh Nzambe, nabandi olela, nga bi nayebi na nga likambo te, yo kutu oza na posa no te, toyeli nde Gloire Olangi, batindi biso toboma yo, pesa biso 5000 dollars, bopesa biso 5000 dollars, 5000 dollars na bino mibale. Putu avant na bakitisa ngai, ngai abi naokita te, naokita te, loko ekomi boye, nga mpe naokita te, place nyonso bokende na ye, tokende kaka. Bon, ça va, Maluku babengi biso na Maluku wana, obofungola biso portail wana, toya okota. Nga mo nayebisi bango, ntango bayoki kaka nani Gloire, mama biyaya, toza baleki na bino basi, tosali nini? Eloko nini tosali bino? Yo oza têtu, yo tokasi toyebi yo te, têtu têtu te, na oyo tozosukisa yango lelo, yo lelo soki otanisi ntongo olobi sikoyo, nga naomona oka lokwa film. Ngai bi Nzambe na ngai, oyo problème nini? Gloria nini? Gloria bi nayebi eloko te, Victoire nde omoni nga boye, nayebi eloko te. Nga mona sikoyo mama moko garçon wana ayebisi ye: bon, ça va, toyoke Maluku, so bolingi totika bino wana. Entre ata chef na bango abengi biso: ase bokomi wapi? Oyo te, tokomi kota Kingasani. Chef yango boyokaki ta mongongo na ye te po bozwa ntango koidentifie? Nga nayebi te, peut-être que Gloire akoidentifie, mpo abi garçon azali pembeni na ye ayebi voix wana, mpo déjà ayebisaki eke nayebi yo. Erreur asalaki, nga na biso liboso bacriminel balobaka bongo te. Ntango sikoyo alobi ke nayebi yo, abi voix wana nayebi yango. Chef azolela: pardon papa, nasali yo nini? Nga nayebi na nga likambo te. Oyebi likambo te, biso mokonzi moko ya mboka, ye abi mokonzi ya mboka moto atindi biso toboma yo. Nabenga ata baparent na nga? Obenga moto te, popesa batelefone ere wana, na minute wana Francis mpesi bandi okende, amoni ke toumela, abandi obengabenga biso. Bamoko asengi telefone na nga, abi pesa mot de passe. Na bandi obeta mot de passe te, mai nazala kolenga na okoka te. Abi na nga: loba na monoko. Nalobi, mba moko azwi, atiango mode avion, bazwi batelefone nyonso ya Gloire ezalaki éteint. Bamoko tokomi batele kana bazo accélérer, bopesa 5000 dollars, 5000 dollars, 5000 dollars yango tozwa yango wapi? So boza na mbongo te, soki nani, soki komanda, soki nani na bakoma o moto andokango kaka Gloria. Ngai nayebi ata kombo moko te. Tokei na bango na bandi olela: "Yaya, pardon, bolimbisa biso." Tobandi prière: "Nzambe, tosali nini? Limbisa biso." So tosali prière, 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 ça va. Gloria nde amoni kaka tellement ke baagressaki ye makasi, agression elekaki makasi, nde atuni: "Napesa bino 1000 dollars?" Tia 1000 dollars wana, tokende yango wapi? Bozalaki na 1000 dollars yango mpesi botambola wana? Ngai nayebi epoche ya Gloria te. Gloria ndenge alobaki, sûrement azalaki nango, nga mpe nayebi na nga te. Nga kutanga alobi bongo na dioti ye, nga bi: "Ah, 1000 dollars." Abi: "Kasi ozolela te, ozolela te." Nga sikoyo bamoko garçon wana mpo aye mwa nga apesa nga telefone, aoglisse nga telefone: "Opese nini? Opese nini?" "Eloko te, eloko te." Nde tobaloki Gloria nakota ata na procrédit, namisela bino mbongo, napia bino. "Pesa biso carte na yo na mot de passe biso ndokebimisa." "Na opesa te." Soki alobi kaka bongo, frappe oyebi, babeti ye. Nga so napusana te, nga so napusana, garçon na bino na ngai: "Yo vanda wana, makambo wana etali yo te." Sikoyo ntango bakosala makambo wana, place moko bato ebele bamatisi volume ntina 100. Garçon na chauffeur ya biso okobanda oganga banda lelo ti lobi, moto ayoko aza te. Au contraire, ozomiboma mpo opesa biso kanda, tokoki mpe tobomi yo. Nde tobandi obondela, tobondela. Garçon abi: "Ça va, opesa mbongo." Bilo bisa naluka mbongo na nango, nasaka misi 400 dollars. Abi: "Nayebisaki yo koza na mbongo te, nayebi ke ozalaki na mbongo, pesa biso mo 400 dollars, eza moke." Bilo mama azwi, abimisi na kobanga wana, abimisi 1000 francs. "Yo osaka na biso 1000 francs nini? Opesa 1000 francs ya nini?" Ale nde sikoyo ayebimisa 100 dollars, abasi apesi bango une affaire de 600 dollars. Nde bagarçon na babi: "Ça va, toyokeli bino mawa, toyoki kobwaka bino, toyoki kozongisa bino. Mais Gloria, en tout cas faut sambela Nzambe. Osambela wapi?" Ye alobi: "Oyo nasambela place tel." "Ça va, malamu, kumisa Nzambe na yo mpo abateli yo." Ngai oyo eza témoignage, eza témoignage mpo na ngai, malgré ke eza mauvais souvenir esalami mpo na ngai na 2017, mais dimanche na ozango témoigne te mpo Nzambe aépargne biso malgré minduki na bango balakisi na bacanif na bango bazalaki nango, mais tozwi problème te malgré babeta ye. Gloria, Gloria babetaki ye mpo azalaki mpe kosala nini? Ngai tellement ke na bando ozongisi na okanga ye na bandeki kaka kolela, baomona yango eloko te na miso na bango. Bango problème na bango ezalaki kaka Gloria. Donc na pasi ali bayobwaka biso na Limete kota funa. Gloria perdre connaissance, asalaki une affaire de 15 minutes, awalamuka te. Nasikaki kaka nga moko, moto azalaki te na nzela, na bandi kolela ka. Wana ba heure nini? 23 heures. Bazwa biso de 20 heures moins ti 23 heures. Bozoyengayenga kaka na capitale ya Kinshasa awa? Biso Kinshasa mobimba. Oyebi ye moko, bapays développé ezalaka bien. Soki mundele amoni ozokende na balire wana, me mosusu bamotard baza pembeni, balandi bino. Biso wana okokipe bino, ata ogangi, chauffeur wana alobi okobanda oganga banda lelo ti lobi, moto oya te. Okay, merci beaucoup Victoria. E nayebi te analyse nini osali na événement oyo elekeli ya bino lobi dimanche? Analyse eza kaka ke par rapport ya surtout internet, baza mitema mabe, toza mitema mabe makasi boye. Po ya nini? Soki mpe musicien, soki mpe bajournaliste, ntina niveau oyo te, ntina niveau oyo te ya kotinda baboma mutu. Sikoyo 18 wana mosusu wana, soki combien ezotambola wana, biso toyebi. Sikoyo ye Gloria nga bando otambola su te, ou bien quelque soit problème yango, quelque soit asalaki nini, abomeli bino mutu to nini oyo ekóma ntina niveau wana. En tout cas nga, mpo na nga vraiment, bameka mpe koréfléchir, so bazongela mwa décision na bango, batala non bambongo wana basie. So balinga baperdre, baperdre, mais vie ya motu ezala quand même. Bakosala eloko bakosala na te, c'est pas bien. Omoni teke peut-être eza mosala oyo bino bosala na internet nde bosala ngo na ndenge ya mabe, yango peut-être ezolukaka lelo bamosusu basibi makambo bokutana nango. Parce que so lelo yo oza journaliste, oza na rancune na musicien mpo na nini? Yo oza journaliste, oza na rancune na moninga no journaliste mpo na nini? Bowela nini? Parce que bosala mosala. So lelo ekoma okomake no musicien na journaliste ayokana te, eza peut-être mpo tomema mosala ngo na ndenge ya mabe, Victoria. Bon, moi, ce que j'ai retenu par rapport à makambo oyo nyonso, Gloria aza mutu, aza na badéfaut, aza na baqualité. Aza mutu te ke asolisaka mpe mutu nyonso. Mutu nyonso aza mpe na bapréféré na ye. Eza te ke yo loko osolisaka onga mpe nake solisa oyo, eza te ke yo loko oliaka onga mpe nalia yango. Soki apesi mbote, apie mbote te, eke asali bo asali te boye, le problème ça dépend, ezodépendre kaka na ye moko. Eza te ke botenir ye rigueur par rapport à makambo wana. So omoni ke alingi te, carrément bolâche ye, botie. Na yo mpo olingi okufa na Gloria Olangi elongo, yo angani innocente. Nasala nini papa? Likambo esi ekwei, esi ekweyaki na minute wana, toza suna eloko ya kosala te. Nakokaki mpe kotika ye te, quelque soit okita ngai mpe na ngai nakita, jamais, jamais na ngai nasala yango. Merci beaucoup monde entier. Bino mo boyoki ndenge Victoria auti kopesa bino explication ndenge nini ndeko na biso Gloria Olangi azalaki menacé, frappé à la mort mpona makambo oyo bino mo boyokeli ba raison. Donc eza kaka makambo ya mosala tosala sur internet. Donc banguna kilikili, baproblème kilikili, yango ezingi ebota makambo oyo eboteli ndeko na biso Gloria Olangi. Na mokili tosalaka kaka malamu, tozongisaka mabe na mabe te, mpo efuta nango yo eloko moko te. Tokomi na biso na suka ya interview na biso. Victoria, nayebi te okoloba nini na bafani na nyonso oyo batala? Nayebisaka bato nyonso na monde entier, bato balingaka biso, bato batalaka biso, bajournaliste ya internet, basoutenir biso kaka. Nayebi ke c'est difficile, surtout awa na Congo, na Kinshasa oyo balingi komona moninga aprogresse te, balingi komona moninga ke de l'avant te. Mpona bango, bango kaka nde bazala. Et pourtant eloko na eloko ezala na ntango nango, chaque chose a son temps, même Bible eloba yango. Soki moninga azos'épanouir, azokende na banzela na ye, tika ye, yo mpe sala vie na yo. So omoni ke oya na solise, surtout kosolisa ye te, c'est tout. Napesi ke tokeye boye. En tout cas eza kaka regrettable. Ngai naza na mauvais souvenir, naza trop stressé, naza trop traumatisé, nayebi te naloba nini. Donc le mot me manque ntina minute oyo. Avenir ya mosala yango ya presse ya ligne, yo ozomona yango ndenge? Eza dangereux, eza très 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 dangereux. Ntina niveau liboso toyokaki oyo babwakaka bamaladi basala, mais ntina niveau oyo botinda babandi baboma mutu, omoi teke ekomi dangereux. Sikoyo finalement mosala yango bando osala yango ndeni? Sikoyo esila nango kaka obe bato batika na bango kaka mosala yango bien, tosala sikoyo ndeni mpona bato baolanda biso, bapesa biso? Selon yo, ndenge ozomona, banani baza na base ya détruire mosala oyo? Ah, nayebi na nga te, nayebi te soki eza banani, so mpe bato kaka tokuta liboso, bato basala bakombo oyo, soki mpe nini, nayebi na nga te papa. Bon, quand même naozangisa te bato basoutenaka biso. Jesi Bakisi, le mystérieux junior, bambote na yo, bambote ebele ya mon boss Ngimbi Puissance, papa 10 ans, hein, umela boss na nga, soutenir nga, ayebisi nga ce sont des choses qui arrivent, hein, que soit makambo esala, jamais koabandonne mpe mutu. Merci na conseil na yo. Merci à Jérémy da Silva, merci na baye nyonso balinga Charlie Moussampa, mbote na yo vraiment. Donc tozali, Nzambe azobatela biso kaka. Merci. Merci beaucoup Victoria, merci beaucoup à Didier Masuki, mobali mandefa pembe, motema ya super Anita Lelo, vrai chéri Narata Lyon oyo balobi kitoko na yo etelemisaka mbwa matoi. Merci beaucoup à toi les millionnaires Pepe Kia, l'équipe ya makasi, moto mbongo aza moninga na yo te. Mon vieux André Ntsumbu, Mkusa Talo Narata Suisse, Tony Boulakati, la femme propre, motema ya Melina la française. Merci, merci aussi à DJ Dadi Forme, le patron de tous les DJ. Merci aussi à Coco Dema de la Terre na réalisation. Vraiment tokomi na suka émission na biso. Bye. Ah ouais, Kakebeti. Ce qui a vie du public est bandit. Ya mobala mandefu pembe. Didier Masuki. Andy Chu, na assisté.